Messieurs, dames, tango ekoki. Mbote mingi na bino bazuri bakuma lamu ya kolanda ngai wa bino epai wapi bozwami libanda ya mboka to na kati ya mboka na communauté congolaise ya Bolivie boza ebele bokolanda biso pamba te eza mosala na biso tozalaka wana mpona koyebisa bino kolakisa bino na tina makambo matali penza ekolo Congo ekoki kosala boni to kosala ndenge ni po ete ekolo penza epusana. Kasi nangwa lombango toko kende penza pa kobeta masolo ya rentrée scolaire osala le 5 septembre déjà bana babandi kelasi na pembeni nanga na kozala papa José Matuvwanga azalaka ka combattant ya Munyanga te pe azape molakisia akapesa pe mate ya nabitelo tokolinga toyeba balakisi bazosala ndenge nini etse tokoza susu mwa kokoso po ete bana bazanga moya ya kokende kelasi eske bafutaki balakisi kasi na likolo na to bakisa susu na mami matali penza bitumba to bobundi koluka lolenge nini ya kobotola bunagana FRDC aza déjà prêt ya kokende kobotola bunagana na maboko ya bapaya etokobeta lisusu masolo ya ba nomination ya ba DG na samedi ou vendredi nomination esalamaki ba DG babimi tokobeta masolo ba élection kozala bien kozala te banani bakobanga banani bakobangisa kobeta lisusu kokota lisusu na kati po kobeta masolo ya $21,000 ofuta makabongo epai ya bandeko to bayaya batata oyo balobeyaka biso bakeli mibeko papa José Matuvwanga na pesi mbote pe na mbio malamu mbote maman Ange Kashila journaliste na biso ya monene o ayibani mokili mobimba ti na ba Colombie na ba Bolivie oza ya koyeba na makasi na pesa pe mbote pa bandeko nyonso o bakotala kabiso internaute mbote na bino nzamba pambola bino kozanga pete kopesa mbote pa bandeko na biso kuna na Bolivie communauté congolaise de la Bolivie na pesi bino mbote banda président nango otoko benga ka Roland Pepper Moleka na molandi na ye Augustin Kakesa Jean-Vic bambote bele romanza bapambola bino pona musala wana mwana mboka siko to kende na mami matali pinza kelasi bana bazongi kelasi lelo yo ebandi déjà kasi to koki koloba to kozela nini est to kobanga te pona makambo gratuité bandi non déjà na kimia to kozela après bikolobi ba misa to baba nda koloba ete baboy gratuité to ndenge nini misolo bala question ça pesi bango na banza. Merci maman journaliste le lundi le 5 septembre ndenge mokambi wa kokamba kamba ba kelasi ya secondaire pe primaire ye apesaki mokolo le 5 nde yangoyo bakelasi mwandambu bakoko zonga mais bakelasi bana classe bakoko zonga te belé parce que bakoki kobongama te ba mama na bango ba parents na bango bazaki na makoki penza te ya kosomba uniforme cahier yango bakoki se présenter te eza différent lokola année passée où ezalaki etondisa makina ba grève et ezalaki penza kokoso ya kozonga classe où ezalaki na année passée mais année oyo kokoso ezate côté ba professeur côté ba mbongo na bango ndenge bazwaka ba enseignant bazana ba mbongo na bango bazu ba mbongo na bango problème kaka eza côté ba parents nde bazana makoki te pona ko mema bana na classe na ngokola lelo bazu penza makoki te nde malembe tango ba ko somba kabiloko na bango ba cahier peut-être lundi prochain donc on a déjà effectivité ya rentrée scolaire et koki komonana sinon côté ya ba lakisi ya makambo penza ezate kokoso penza ezana ngote donc to lo ba été gratuité bandi déjà kufanda na gratuité eza penza donc to komi ko mesana na gratuité vraiment komba ngone yango esengeli eloba matokomi ko mesana na gratuité ti to kobosa na ete bana babandai kufuta minerva na primaire ti to kobosana wana nde to kosepelaka ndenge papa Fachi Beton aye ko tia gratuité o ebelisaki nango na constitution mais ba o bakambaki biso na régime ya kala bakokaki te kotia yango en pratique mais papa Fachi Beton aye alobi ke esengeli to tango en pratique école primaire eza na gratuité
ti makanisi eza mpona mokonzi ya mboka ekende ti na école secondaire gratuité po ekotaki déjà na côté ya santé ke bamama bake mpe na kilo akofuta mpe mbongo te ake kobota mpe akofuta mbongo te donc makambo ezokende malembe tomona ke na nzela ya papa mokonzi Faci Beton esengo ekomi kozonga malembe na kati ya Congo atako makambo bele eza nanu ya kobongisa mais na oyo wana nde tokozala ba ingrate tokoloba papa mokonzi merci pour la gratuité de l'enseignement na école primaire nangwana tina ya fondation akai moza pemeni liboso ya bato fondation o na mekaiki kobunda kosala pona kosunga baye o bazaka penza na makoki mingi te to tsokoloba papa José Lobiete pona makambo etali misolo ya balakisi eza likambo te bana baye penza mingi te pona makambo etali ba cage ba sac ba kaye wana pa ntantu lo botsekela ko somba te kasi nga nazo décourager ba maman po ba somba te nga nazo ko encourager ba maman oyo bazana bosenga ko sunga mingi ba ofala yo zakite papa José Matuvanga nga kina yebisa na bato nyonso kela se bandi boeza e pa ntantu lo botsekedi apesi moto nyonso ndingisa ya kotanga kasi moto nyonso te mwana nyonso te azana makoki ya kosomba kaye tobiki nango ana biso nyonso sima ko soutenir babola et ko soutenir ba orpheline na ba orphelin ko zala pembe na bango semaine oyo na fin semaine papa José na sina invité au soko ya tala moi boîte à cahier na koya on a moi boîte à cahier pour na to ko tikela ba orphelin on a ba ok ko tanga pamba kasi bazana ba cahier te et nangwana to tombe bino penza fondation ya fondation nanga na miki ko oh voilà en tout cas ba internet bozoka déjà amutu monene asombe ba bana ba cahier ki kaka mena zanga ko sunga batu mingi Mwandambu na yazui. Mwandambu. Tala ba ministre bazo ebele, to moni ba ministre te ko ba kaye ba PDG, ba ebele kutu na ko cité mais to yoki bango te ke ba kabola ba kaye. Ba kabola ka na 2023 po ba bi ke élection. Élection. Eza année avec élection de to mona. Journaliste na mwandambu ne wana asombi po apesa ba orphelin. Eza akokumisa na nzambe. Zamba pambolo yo mama. Natoni bino matondo mingi na bandeko nyonso bandimi kokoma ba partenaire pour to sunga babola to sunga bilenge o bazangi makoki ya kotanga to lakisa bango tandenge ni bakomaka kombo ba bazangi ni longi ya kosala misala koluka kokotsa bango na ba formation po ete ba luka pe misala o ya bango moko basala to boyi likanisi ya kolanda moto na sima sombelanga lipa kasila kisa moto ndenge nini ya kosala iye moko asomba lipa mwana mboka José Matuvanga siko to kobeta masolo ya bunagana na kimia nyonso tokobeta masolo ya maponomi na kimia nyonso totika na vraiment et na éviter ba tourner ya chef de l'état ezomona baction ezosalama mingi eza po élection eza pembeni to bakopusa ngo lisusu namoni mikolo nanu kimi eza na seni tomoni nanu ba marche pour na seni te sauf que moi nungu ngai sala ma marche ngai sala ma pour na salaire ya ba kelimi beko $21,000 et kasi mona mboka lisolo ya bunagana ezo sala moi passe oui to koti na makambo bunagana Antoine Chilombo alobaki aboyi négociation to kozonga simate alobi ete toza prêt ya ko conquérir bunagana kasi est-ce que toza na bisaleli yango nde nazolela yango wana pe ministre population aboyi alobi akozonga na bunagana te alingi bato wana babima bongo yebango bazonga justement c'est ça oyokaki kala mingi moi mikolo elekaki ministre na biso ya défense akendaki na Russie ba pona kosenga vraiment que tozwa minduki we esengeli pona tobenga na banguna na mboka na biso parce que banguna na biso bamona na kaya baninga communauté internationale na conseil de sécurité mobimba baboyela Congo azwa minduki basala biso embargo mais biso toke na biso na Russie afongola maboko aza prêt ya kopesa biso ba minduki pona Congo elongwa na soni parce que bato ba seka biso Rwanda ya moke nzoka bato ba yeba kateke na Rwanda ngo ya moke eza Rwanda te c'est toute l'Europe c'est les États-Unis la communauté internationale mobimba wana eza na sima Rwanda mais bango batala kaka Rwanda ka moke azo dominer Congo yango na biso toke na biso na Russie alobi nazo pesa République démocratique du Congo minduki wa esengeli munduki ya liboso oyo balakisi biso nanu oyo bakopesa biso oyo mutuka wane memaka ba missile ezakala ba missile na simba nango ba missile wa benga kongo ba missile M21 ba monika ke lolo kola batona baza ba M23
il faut topé sa RDC ba missile ya M21 pour na ebenga na bango pe missile ne kotati na Rwanda pe tant missile ne kendaka ezalaka na précision que ozokende kokoya na telle place et sika bango na bazali. Ah bon? Donc missile na soki eza déjà na nzela na on mati kuna na Goma te tango ko mata kuna nde makambo ko silango mais avant que missile M21 et kende ko mata kuna na kati ya champ de bataille déjà FARDC azosala ba exploit côté ya ba territoire kaka ya Ruchuru tozali na Jomba, chefferie Jomba, chefferie Busanza, chefferie Bwenza, donc ba côté nyonso wana ba mboka presque beleza kina maboko ya ba M23. Mais sikoyo ba biso ba FARDC to bandaki ko sala offensivité. Biso to bandoko sala kaka défensive. So ba yo bundisa biso nde to défendre. Même ikolo yo FARDC a commis ce qu'on a moto, a commis motivé alors biso ce qu'on sala offensive pe ba bandi ko récupérer ba mboka belé surtout côté ba Jomba pour ça qui presque ba mboka nyo sezala ki na maboko ba M23 mais siko ba mboka o belé ezongi na maboko ya FARDC ba Bwenza ba Busanza nyo sezongi na kati ya FARDC depuis samedi passé o ezala ki le 3 et ba FARDC ba ça qui à 7 km ya Bunagana. Mais l'autre, c'est le 5 boué, le 5 septembre, ne baza déjà, donc l'équipe déjà, donc comme je n'ai presque 3 km pour la bakoma na Bunagana. Donc makambo isa bien. Sikoyo bango bazo saranini. Makanda wana parce que ba yebike bango na bazoya FARDC azoya ba komi ko boma ba population baza na kata Bunagana. Ba civil baza na Bunagana. Et puis kande matiti na bisika oyo ba réfugiés, ba déplacés de guerre baza na Uganda. Ba M23 ba landi bango tikuna elongo na Uganda na armée na ye ba komi ko boma batu na biso ba réfugiés ba déplacer baza na kati ba site ya Uganda ko tumba ba tente na bango tala makambo bazo sala sabotage bazo sala ba silité ba kena frontière moko e kabola ka RDC na Uganda ba benga kango Rishishi donc ba kesukuna ba ke balinga ba banda ko ravitailler ba banda ko zwa frontière wana mais bazana no kokokate ezaka na maboko nanu ya FARDC donc bazo sala ba manœuvre nyonso pona kaka ba maintenir place wana mais tana bango ekomi nango ya moke déjà biso ba yoki déjà lokito que Russie déjà pesi biso bibundeli nane mati nango déjà te kuna na champ de bataille tozo zela M21 et mata na champ de bataille comme ça wana tokotinde kaka quelques kaka na kaka ezaka M23 M21 karaté il y a aussi des chars de combat il y a aussi ba avions de guerre ba hélicoptères 5 bon ba boy ko dévoiler penza ba secret nyonso on a tala kaka ba toujours ba kaka en vrac que zoya mais ba technique mususu parce que ba Rwanda tango yoki déjà que RDC zozo déjà moi ba renfort kuna déjà bazana kata panique c'est olinga na biso guerre te c'est na biso guerre te soyo en paix mais ba M23 ba sala lolendo ba komi ko nyoko la population na biso ba koma ko timula or ba koma ko exploiter minerai na biso ko tinda kango na Rwanda ba avion Rwanda ezoya bazoko zwa ba jeune na biso kana ba mboka wana ko kotsa bango na formation militaire forcée pe ba ba kota na kati ya groupe na bango ba M23 donc c'est ça qui se passe là-bas ba to ba ko bimate ba kende na bango ba kima na bango baza bloqué population ezoni okwama donc yango tozo ko interpeller mokonza mboka atinda kaka mbala moko ba mapinga ba kota Bunagana parce que bande ko na biso bazoni okoma trop ba civil bazo bomama bazo kata bango lokola bantaba pona kaka ya boyina ye alinga bimani Bunagana c'est ça qui se passe tina kata ba site ba réfugiés donc muta ko protéger bango azate bazo bomela bango na ba site vraiment interpellation tozo sala pona gouvernement pe na FARDC ba tala bande ko na biso o baza ko na kati ya Bunagana to kota kaka M21 yango e kota kaka mata kaka kuna na kati ya terrain comme ça sala ka musala bande ko na biso bazwa kimia sinon bozana na esengo FARDC eza bien déterminé bazo kota na bango dans quelques jours kuna kati ya Bunagana oyoka déjà ko koma na maboko na biso mais intervention ya IPDF wana ezo samsani ntango babakiseli bango lisusu soki 2 mois lisusu eza ntina nini kobakisana bazobakisana eza ya pamba te bakobakisa mbongo 2 mois susu est-ce que makoki eza te ya kobakisa mbongo wana na salaire ya mapinga na biso kolongola bango pamba te bakosala eloko te tokolinga tozonga lisusu likambo ya MONUSCO basala lisusu lolenge moko na MONUSCO apo MONUSCO asali bamvula ebele bakofuta mambongo pamba ibongo bamapinga wana basala eloko te est-ce que ezaka tokoki kotika bango kaka kuna na ngambu wana
IPDF wana tosangana na FARDC basangana FARDC pour na kosala mission conjointe moko kosala force conjointe pour na kobengana mais ça peut makasi te FARDC ça ka na makasi ata ya intervention wana pour na kobengana ba ADF na Ituri na Beni na côté ba ndambo ya Nord Kivu côté ba ADF basala comme ba Lubero no ba côté wana mais tout le monde basala déjà 9 mois tout le monde na ka ba ADF ba yesukutu vraiment en puissance. Mais alors, bah Monique, moi bah site ya ravitaillement na bango depuis bah Monisco bah ça vraiment à l'aise bango de bah ko ravitailler bango en armes, en vivres et en médicaments. Peut-être des canaux de basa souté hein bazo ko zala sur ravitailler ne ba komi na problème ya ravitaillement ne ba mati kanda mikolo ba komi ko boma su makasi mais suka na bango eza ya kalaté. Ne ba Monique non to ba kisela un peu force oyo 2 mois. Donc, il y a fin août, mais en septembre, en octobre, nani wana force conjointe pour nous traquer ADF. Ndé ba bakisi bango dema ekosi la tina fin octobre pour na basili sa ba ADF nyonso. Ndé yango pe tozoloba. Oyo baza na kati ya kokamba force wana. Bande kona bisa FARDC. Travailler bona bo sala honneur ya papa Mokonzi parce que so bokokite ke ba ADF ba ko continuer ka koboma kaka bato. Net samedi wana oya le 3 39 civils ba bomaki et pas ya ba ADF ti ko landa bango na bilanga bisika ba sala bilanga. Ko bomba bisika bazo leka ko bomba ko kata. Bandako na bango kotumba vraiment masumu nini population wana esala po ebenda komona makamba boye. Alors tosenga ko nani force conjointe wana IPDF FARDC vraiment fait l'honneur au président de la République travailler afin que tant demo o etikali qu'on ne peut plus entendre encore parler yaba ADF. Faites votre travail, nous voulons que le président azwa le kumu. Sinon, beaucoup sala kamabe et kokwaya na mutu ya papa président Mokonzi toko sepela kana ngote. Ce qui peut totalement bien, c'est que Antoine Tchobotségué lié mon repé, a bien été il s'engage on les appelle na boka c'était pas maté ko boya négociation entre biso na M23 pour ban ki mon atinda ki ancien président ya Nigeria pour y avoir la médiation entre biso na Obasanjo. Nani non avait jadis. Ah ouais avant. Il y a Nigeria. Aya ko la médiation entre biya lobby toza sosango wana te sele ki kala mingte et FARDC ça prêt à conquérir Bunangana. Donc tout le était bisonyo son Antoine Tshisekedi azaka kana confiance à FARDC mais pourquoi ko garder bato wana tina ngongo? Pour le président Félix Tshisekedi Chilombo Fachi Beton azaka na confiance na mapinga na ye ayebi force de frappe ya mapinga na ye négociation ezate problème ka ezala ki ravitaillement po yemo ko Monisco a déclaré que minduki yo ba rebelle bazanango ezala kola minduki ba rébellion te eza minduki o esengeli zala na kati ya mboka mobimba eza donc minduki conventionnel donc esengeli zala na pays moko boy mais bazozo lango wapi donc c'est pourquoi bisope to koza la te que toza la kabo na minduka mike biso pe photo za na minduka ko za perfectionner o za penza moderniser ndenge bango bazana ngo bango to yebi na bango sika bazozula ngo ngango biso to tenga mena biso na récit poto que nos biso minduki o za conventionnel moderniser afin que to ça la pe wana to tika la pe na simate yango na papa Mokonzi azoti aka ke liki na ye na FARDC tango kaka renfort wana zoya yango changement kutu e ko sala maka déjà na kati ya tête ya conduite armée chef d'état-major tu as déjà que papa Nabiso nani oyo a déjà nommé mais tu as la ordonnance présidentielle papa Chiwewe ndé mutaoko na place wana pour remplacer Mbala Musesi parce que tout le monde comme la salle peut makasi peut comme peut nuni peut musala mususu peut za la kataku to messi ango bala beta mikolo messi za mikolo bala beta kalate ponzo tango peut ekonunaka bala peut akonunaka ba technique mususu pepe akoki mape mbangu te donc sengi kotika la pe moi bato bazana mama kila nzoto ezo sala ba papa lokola ba Chiwewe général major Chiwewe ne mutakota na place wana ye mutako penza ordre na bisika nyoso ba infiltrer bazali ko bateka ka minduki o basala ka musala te ya yebi bango mondenga te ordre kata Lubumbashi yo ka suba katakatang bazaka su te ko ba bloquer bango parce que ye muta sel musala alors tango ko zwa penza contrôle ya mboka mobimba ya armée a ko se focaliser pour na makambo ya kuna na est et longue kozala lango en tout cas je crois que nanzela ya général major papa Chiwewe il y aura de l'ordre tango zozwa et ordonnance kutu ba bimisi jaba musome ya yezo melanano je veux que vraiment papa Mokonzi bimisa déjà vraiment ordonnance pour na ko nommer Chiwewe général major na place wana ya
chef d'état-major pour na kotia ordre na kati ya armée ba infiltrer nyonso mpanzi ki dobika bakozwa ki dobika ba nyonso basalaka musala te o bazaki bato ikolo soki wapi balingi kutu te kobunda balingi ka koteka secret ba wana bakomima lokola ba traître pe bakokende boloko ya ikafela ndenge papa Gentili Ngobela akomi kotinda bakulu na ya mikolo bakende so kana makase c'était a changer bakomi kokende ikafela. Mais moi pas ce gouvernement za na transport urbain bango ikafela te bakangaki bakuluna 5 quelques kuluna bakangi na oyakala Silvano Kasongo en tout cas bravo penza osa msana makasi po kisasa mobimande bakuluna batomboki akangi bango ya pasi na bakasho ko cha bango ezate na makale za ya kotonda pona komema mokanya makasi se osenga balobio nani mbongo ezate bona ebite muka mobimba RDC za mbongo pona komemela ba prisonnier bakende prison. Ça c'est grave. Wana eza ba complicité ya batu mususu ba olingate wana ndeko na za na kati ale babande ko lokaka ba raison. Un pays ne peut pas manquer mbongo ya komela batu na prison. Ça ce sont des mensonges et de la manipulation. Toko yoka ngote. Mbongo ezanga. Hein? Mbongo batu ba ko yibaka na kati ya mboko 58 millions, 100 millions. Ba carte prépayée mususu ba carte nini wana visa $50,000. Pour komema batu ba kende tikuna al mbongo ezate. On ne peut pas toko tolérer ngote. Bon mais ma batma qui est café là mboka zo kimia à part ko to ko kanga bakuluna wana ya aussi des kuluna de soldats kuluna policiers et sengeli pe ko yeba ko tala pe les kamba bakuluna policiers parce que bisika mususu ndeko ba policiers bazo sala musala ko ne ko yiba ka ba téléphone akati mandaku ko kende ko kanga ka bato na 20h mutavani na liboso ndako bakangi bakolali sekuna après bazui ba yibi biloko ne nyonso wana pe to ko senga ka papa général Kasongo après ça a numéro pour na to funda ka bato wana ba policier na ba souci atwana ba ko sala ka traumatiser ka ba population pour na ba finga ka mokonzi mboka pour na biloko wana ba ko sala ba kulu na ba policier pe il faut to funda bango et pas ya papa général Kasongo amema bango pe na esika na bango pe bango ba kenda soki angenga ba kende alors de wana to zolinga mais ba kulu na mususu ya cravate o ba ko yiba ka mbongo à l'état bako bomisaka bato pona kaka a dénoncer il faut pe bato wana pe bakende balukela bango pe place na café là bakende il y a beaucoup de sortes de kuluna bakuluna bazokende muso yibaka ka appareil muso yibika ka mbongo mais bakuluna mususu en cravate c'est des milliards bazoyiba ba policier mususu bazosala ba crime na bakata ba balabala na ba veni mais okolo ba pa nani nous voulons que batunyo soana basa la sanctionner il faut que le gouvernement provincial na biso atala biloko wana parce que population zone okoma waka kozamboka sala le côté kozamboka tala ka désordre tala makamba policier basali tala makamba policier basali donc to lingi hors des ala papa Kasongo pesa ka biso ba numéro que so to kuti pesika makambo sala ba bien te ba policier ba rapport ba civil esika moko balali civil pour asala kene le côté biso to ko benga papa mokonzi Kasongo pe a yeba na ko intervenir pour na biloko wana kimiezala parce que la police azawana pour na ko assurer sécurité ya population. Mais comment la police devient l'insécurité pour la population? Wana pe kosala biente et kofingisa ka mokonza mboka. Bino boza wana te pona kosala ka makambo ezake biso ba civil to ba civil ba finga ka population ndenge makambo bino bo kosala ba finga ka mokonza mboka. Wana to boy yango ba kuluna bazokende kafela. Makambo transport l'état a kopesa bango transport a kopesa bango ba moyen nyonso papa Ngobela a kopesa bango ba moyen nyonso chaque jour ba kozwa ka moto 500 francs à teka ticket et à part ça ba côté kaka pe ba plaque dans 70 000 ba côté local à $35 la moto nyonso na kisaso batiki mbongo batie wapi mbongo siko ya komemela bato ba kosala ka 2 heures des até chaque jour ba kozwa ka 500 ticket hein pourquoi biloko kisasa mobimba kisasa mobimba kisasa mobimba moto 500 par jour 500 la commune moko ima combien la commune moko recette wana mbongo ekenda ka wapi pourquoi kozwa kaka mbongo wana te to o basombeli 70 000 na chaque moto pona kosomba plaque. Pourquoi te mbongo wana bozipe transport ale bino bokende balongo la décision na kata kisasa boko webisa biso non transport ezate mama journaliste wana ngana koyoka ngote ona biloko tinda ka bato baloba ba parlementaire de baloba ka trop ni biloko angwana on va l'argent o beto récolter la kata ville nomination ya ba mandataire baza nommé to sepeli quelques yoka kikoto moko ya ba parlementaire debout as secrétaire na niveau jeunesse pe aza nommé donc to sepela ki nango makasi en tout cas
de côté wana je crois minoko ya biso eza kokanga ba pona baka bo sundeli biso na kati ya office de route banomaki batukuna ti Chingombe Kongolo wana nde babenga nini PCA DG ki Kangala ba mosusu DG ya Ekoto bon na OCC nde kuna ba nomé pe baza kuna na OGFREM pe banomaki na FPI pe bazali à part FPI na Sokimo pe banomaki PCA DG na DGA na LMC ligne maritime congolaise pe banomaki na ACP kuna pe banomaki kuna Kasongo Mwema Yamba yende mutazwi kuna na kati ACP ye mutabate PCA donc musala malamu oyebi papa wana yamba wana oyo kaka yende batie kuna na ACP donc moi ba société oyo ya l'état oyo nde ba changer makambo esengeli ko changer kabongo batu mususu be banda kabila tika bango ti lelo bazaka wana siko etika pe ba territoriaux banda kabila tika bango ti lelo yo monimo ko utiro bisa bitumba linga komisa bateke na bayaka lokwa na este bakatani baninga bakati babonyu ba chef coutumier administrateur du territoire complice mutazo créer ba conflit wana siko azawa soki pe bate wapi soki pe asaka kawana na ziko tona information na ite po kanda moko tango na yoki yango kanda zo pesanga que ti lelo les deux communautés ba ko yoko na te banda ko tumba mi beaucoup de morts beaucoup de déplacés au que l'état siko azozwa mbongo gouvernement central azozwa mbongo akilesa ba déplacer wana mais mbongo ko mimela ba prisonnier ba kende ba longola désordre kin ba kende mbongo ezate mais du moins félicitations au gouvernement central na pas sama botinda ki biloko ko lia po ba déplacer ya kwa mutu kuna alors batinda ki pe délégation pas kende ko sala mpe boyokani entre les deux communautés pour nzela ki sasa oti Bandundu-Ville ba pekisa ki yango pona désordre nzela soko ke na nzela ba teke batie barrière ba ko banda contrôler mutuka carte lettre soko za muyaka soko za mumbala ozotika la wana soko za mutekolo mususu ukofuta mbongo pe avant leka ba komi ba machette ba na minduki ba calibre 12 donc ba komi ko sala mais papa matuvanga to betaka lisolo na yo moto moko geraka kamoko na kati kota ya Bandundu oyo ba réfugié ba yaka nzela kabila tindaka ba Rwanda ba yaka na ba ngombe bo ba kota Bandundu wana bamborolo wana ti lelo place ba melame ibana te e ko la suite ya ba makambo wana yango biloko nyonso wana eza batu penza originaire te ba bandi biloko wana eza kaka ba Rwanda wana ba mercenaire wana ba mbororo wana batu ba ye ko créer des ordres entre les deux communautés côté la bango mbulu nde bango na ba bandaki ko bundisa batu nde lelo ekoti conflit donc tokeba na biso na bapaya wana bamororo wana nde bango te bamemi ke lelo bakoma kobomana bamororo wana c'est très attention ezaki nango bayaka te ezaki nango problème ya bateke te mais eza baétranger wana baya baye kokota lokola bayaka oyo akoti lokola moteke ale bacréer baconflit bango nde babimi lokola oyo abimi lokola moyaka oyo abimi lokola moteke nzoka ce n'était pas de bayaka originel bateke originel baza bateke fabriqué bamikomisa bateke nde babandi kosala badesordre bakomi koboma bayaka balobi biso babomi biso pe tokoboma bango pe bandako nyonso oyo eza ya bayaka kote bateke batumbi soko oza déjà moteke muyaka oza kote bateke batumbi oza moteke kote bayaka batumbi yo donc bango basangisi na bambala baconflit wana ekozala lokola oyo ezalaka na baema na balendu mpona Ituri mpe ezalaka bongo baema basala groupe de résistance na bango babengaka bazaire balendu basala mpe mwa groupe armé na bango babengaka ngo bakodeko nde bakoma kobomana kowela bakare minier nde bilimo ebele ekufaka kaka mpona baconflit de communauté wana tosepeli nango te biloko wana ezalaki mpe na kati ya Kasai elengeki ebanda de grâce ke mwa mpe entente mwa relation mpe ezozonga batielaki bango mwa dialogue entre batala bandelo balimite entre Kasai central na Kasai oriental pour biloko wana ba conflit de terre et même aka ba problème donc pour na éviter biloko wana il faut gouvernement asatelaka tango début ya conflit nge banda directement gouvernement s'interposer pour na kotia kimia sinon biloko wana banda kaka bongo to boy ba conflit ba communauté la kata mboka na biso boke de ko tout ça biso mitu biso en RDC et ça na ba ethnie belé mais nous vivons dans l'unité, en bon terme, baye côté la biso ba discours de haine, des discours séparatistes, ne wana tozo boya, ko banda ko bundisa biso pe ko boma biso wana to boya ngo. Donc ya wana mama journaliste pona likambo tuna kinga
ezaki situation ya sécurité ya mboka na biso sur makambo leka kuna na kati ya bayaka na bateke bunagana terike bunagana dans peu de temps bazokota na bango makambo ya bayaka gouvernement tindi biloko kolia pona ba déplacer na biso mais batindi la pe ko bazala kuna na kati ya Ituri bazonyo kwa mape ba déplacer wana kumbisika bazeli bazaki imiate boka ne sape ba déplacer bazana Uganda zaka muninga na biso to salino moi force conjointe pour to bimisa ba ADF mais yemo ko faciliter qui entrer yaba et comme renforcer ce que biso to ça intimidation te pour banque ça biso to ça c'est ko relation na Uganda mais Uganda za relation na Rwanda o azoko boma biso to mona que non papa mokonzi atala penza biloko wana biso population congolaise boyi nango bundeko wana Uganda za la kanene de côté c'est un sorcier il est toujours derrière les massacres na kati ya mboka na biso aza muninga malamu te akosala pe musala mboka malonga te pona ko benga na ba def parce que za wana pona ko lukela biso kimia te. Donc, nde tozo senga, papa mokonzi, côté sécurité, makamozo tangola bien ki sasa, mbongo ezate, pona kotindi na bato, oba kende kafela, nenge papa ngobela sala ki yango, tala sabotage, ezo sala mana, marche liberté. Makamba ke sala kuna, 3 pavillons batumbi, pavillon 20, pavillon 21, pavillon 22, batumbi kaka bongo dans les villes, pona kako saboter, régime, ya président Félix Tshisekedi, qui font ça, basaka ba Congolais. Pourquoi les Congolais ne peuvent pas vivre heureux? Pourquoi tu causes la kimité? Il faut qu'on rende le régime à papa Félix Tshisekedi ingouvernable côté à désordre partout, côté à toujours de partout. Bakulu na côté au côté rose ba militaire moko ba yaki kuna bazwa ki ba borne donc tout ça pour kaka ko bébé sa mutu ya président ko rendre mboka ingouvernable ne ya bango bazona ba élection 2023. Élection 2023, bah réseau na kana nous que non le pays et za na kati ya mobulu, za na kati ya bitumba, to sangisa makanzi. Makanisi pebe na mukonza mboka, comment malgré tout ça opposition, mais to sangisa makanisi, comment mboka yezo kimia afin que tango lobby penga na kokoma mokonzi, nae bako kuta mboka za na kimia. Bango baza kuna te ba fayulu, ba muzito, ba nani mususu wana, baza kuna te bango 2023 c'est la candidature. Ba mukwege Burundi wana. Alingi kaka 2023, il faut kaka président de la République. Ils ne veulent pas de la paix, ba lingi kaka candidature baza la kaka ba président de la République. Ba Jean-Marc Kabundu nyoso wana. Et na ba discours na bango il faut ko ba discours à haine pour na ba yina mokonza mboka. Il faut discours à haine pour bazana eloka kolobate. Il faut ko loba kaka makamba mabe ba haine. Tant bazo panza haine wana nde sikoyo ale bato ba yini président Fati ale ba linga bango. Or ce n'est pas comme ça que nous devons marcher la prison et cause la kofongama pour na ba onu so ba kosala ka diffamation ko ba makambo ezala nzela ke pesa lokuta ko fonda kango na mutu ya président o ezala wana nzela te prison eza kofongama pour na bino. Mwana mboka siko tobeti masolo ya affaire ya $21,000. OK. Papa Fayulu bimisi ba révélation. Ba député bazwaka $21,000. Pourquoi ba militaire bazana $100, ba police bazana $100, suki ba nani. Donc wana dans un premier temps nazo bisabino. Yemo ko tango azalaki député. Atikala ko loba na éternité. Et atika suppléant na wana, mtazala wana. Mais atikala ko loba. Atikala ko loba te ke biso tozwa kaboye. Siko banda pe suppléant ya zwa kambo. Atikala ko loba te. Lelo abimi kaka pona ba lobake voilà le régime de Félix Tshisekedi dala bazo saka ba député bazo saka lambo loango ba voter ke na régime Tshisekedi to Tshisekedi pa kotia et pas kuta que ba député basaka na ba émolument na bango ya boye et ça différent pour député sikano sa tambolaka ba lelaka kaka honorable toliete alors ba député ba koma ko sala musala mususu ezaki ya gouvernement bakoma kotonga ba pont bakoma kotonga ba cabine ya courant na isika o eza musala na yete ye musala ya kolobela bato pona mboka ezala bien isika kuti ponte ayibisi gouvernement kuna pont ezate gouvernement sale mais mona gouvernement ko sala na yete alo bango bakoma ere moko na makoki pona ko sala mo musala ya mwana ye moko papa Félix ayibisa bango lokola ba makambo bele bozala kanango ba action sociale pe ba initiative bozala kanango boko salaka et ko salaka ke ezo contribuer na développement ya mboka ya mwana. Moi prime il faut ezala pe pona bino pona bosala pe musala wana pour prime c'est différent na salaire et ça eloko mususu prime to avantage et ça eloko mususu mais bango siko bazo sangisa prime basangisi na ba avantage basangisi na salaire o bazwa ka pan 21,000 mais non so que l'hôpital médecin azwa ka combien to
soit peut-être au médecin soit 700 $. Mais vous avez combien d'avantages à soit à l'hôpital? Combien de primes à soit à l'hôpital? Pour que salaire, mais c'est comment à combien? Sauf que ça ne avantage, là, prime, mais comme on appelle $2000, vous voyez bien, combien au kaka préfet des études à Zouaka? Vous voyez que le préfet de Bazar, bafuta makana l'État. Bafuta makana l'État, ceux qui salaire peut-être va payer 400 000. Mais au moins, la classe, bafuta kambon, la secondaire. Bon, on est que d'accord. Bazouakango, bakabolaka, on a un professeur, yemo kazunda, ba professeur balelaka. Ba professeur balelaka, bon, on a bakabolaka, on a bureau. C'est comme avantage, avantage de beleza à l'école. Ok, donc contrôler le préfet. Yo, batala kaka salaire. Est-ce que salaire a débuté? Est-ce que ça 21 000? Non. Ba débuté nyonso, ba boy yango. À part c'est ça, là, on a décidé, on a confirmé que les a 21 000. Mais kalaté, ba ko mettre en justice pour qu'on démontrer, ah mais ba preuve, salaire na bordereau, et ça a combien? À part prime, il y a salaire té. Fallait nous confondre de prime. To avantage na salaire en tout cas na éviter ceux qui vraiment maillé le one class à la carangonale prime et ça est là comme sous avantage et ça est là comme sous salaire et ça est là comme sous donc biloko na photo différence kango mais ceux qui ba député ba ozo mbongo ya ndenge wana ndenge papa mokonzi asepela ke ba contribuer kana ba action sociale mais bango ba ko sala kango te c'est que ba ko yiba ka l'état c'est que ba ko sala ka musala malonga te ye moko mokonzi mboka pe amona ki ke non ebele pe ba ko sala ka te ye moko mokonzi mboka lobaki ke il faut réduire train de vie ya ba institution nyonso avant Fayulu a dénoncé mokonzi mboka déjà lobaki yango ke faut diminuer ba salaire ya ba ministre ba PDG ya ba nyonso na ba institution pour na to matila o ya ba salaire mike wana mokonzi mboka lobaki yango déjà mais papa Fayulu aye ko dénoncer loko ezake ko tombokisa ba militaire ko tombokisa ba professeur pour na ba ke na grève pour ba militaire batika bitumba c'est ça le désir intention ya Fayulu ndenga zoko dénoncer biloko wana et ça peut être soulèvement et salama alors nous ne voulons pas de tels discours dans notre pays. Ceux qui ont un discours, en tout cas, nous devons commencer à arrêter les gens. Nous ne voulons pas de division. Venez avec le discours constructif. Oh, ils ont tonga. Oh, ils ont sangisa. Mais le discours, ils ont un soulèvement. Au tel original. Qu'est-ce qui est derrière cette dénonciation? Au moment que non, et ça soulèvement, alors tu as nous failli le panzi, tu as bossé avec les opposants, tu as même en prison, tu as café là, tu as angenga. Parce que aux autres, même discours, il y a division, il y a kabola ba congolais. Kuna isa kuna zondonga kuna na bandu ndayo. Yo mi bamba ka komba bandu. Mais oyeba taki congolais ta oyebité. Si on a fallu là que na kata bandu azolo ba pe na discours, azolo ba pe na munoko mboka. Jamais t'es un Sénégalais tout fait. Et tous ces gens là-bas qui se disent que non, candidat. Non, on va bimisser au Katumbi, Caracol, la première place, Félix Nasuka Kuna. Mais il faut avoir honte de dire ça. On est causé un étranger à la tête de l'État, à Kambamoko, il faut avoir honte des peuples congolais. Mais jamais même dans la Bible c'est condamnable. Que ce que nous avons conduit, pour le cas où Azak et Namakila Nabino, Ndeko Nabino, mais plus question des étrangers, il y a un Moka et c'est une que na identification. C'est ni à l'obéli Makambwana, où on a posé la question là, identification nan. Ce n'est pas n'importe qui, à la Moukine na Tongo, parce que le pays n'a pas été identifié plus de 20 ans. Alors tout le monde a dit kaka, a outi na Burundi, a outi na Rwanda, a outi na Zambie, moi je vais être président de la République. Ça dans quel pays? Et ça j'ai l'été, il faut que nous ayons une identification. Après, bon, si vous avez nani a coupé sa candidature, n'a pas auto-identifié les Congolais. Et jusque dans la diaspora, France, Belgique, États-Unis, Canada, Afrique du Sud, bah voter. Mais bah ebele bah kena la poto, na identité bah Rwandais, bah kena la poto na identité ya bah Congolais. Mais ce sont des Rwandais. Alors tout que des cas voter bah Rwandais parce qu'ils ont un passeport ya bah Congolais. Non, nous devons refaire l'identification même dans la France ou bien bon et les alatés, voter les alatés ya bah diaspora. Nous devons faire l'identification. Nous sommes dans le Congo et qui ne peut pas faire dans 5 pays où la diaspora va l'élection. C'est ça la volonté de la population. C'est ça le désir à UDPS. Kasi mwana mboka ozobanda ete maponomiza identification ko ganga pe nanu babanditi to tsal kabela mvula moko mo pe ko bangisa maponomi pamba te bato balobi soki ba identifier bato te to kokenda maponomité po bato nyonso mokilo ba koma ba congolais. Oui, comité de pilotage bavanda ki semaine passée. Et longo na bokambami ya premier ministre pe oyo mukambi oyo ba pesi makoki ya kokamba comité de pilotage ya ONIP. On y parle de l'identification na INS, Institut National de Statistiques, mutaba recensement, na yemoko seni mutaba enrôlement, ne basangane ki longo pona batala makambango,
pe makoki déjà nini bazana mpona ko banda nde kala mingi te zo banda parce que ba moni que ba sire biso que élection faut ça mana 2023 après avoir ko sala mutualisation donc ko sangisa ya identification mbala moko enrôlement izo sala mbala moko ba pesi rapport na mutwa Institut national des statistiques ande mbala moko ba sali fichier asika renouvellement ya fichier électoral ndeto kembala moko selon calendrier ya seni moyen to bujango ezate donc bazala ki na kata réunion makambo masole betama ki bien identification enrôlement elinge banda ba makambo nyonso mutualiser elinge banda dans quelques moments je crois en octobre oyo il faut déjà ebanda pe komi la territoire ba machine perfection ya donc perfectionner machine moko ya malamu eko umisa makambute dans quelques temps kaka eko sila nango pe congolais a kozwa carte d'identité nae ce n'est pas n'importe qui viendra encore faire de n'importe quoi na kati ya Congo na biso oyo RDC c'est pour les congolais et ça pour na ba rwandais te RDC et ça pour na ba juif te ba zambien te ba sénégalais te c'est pour les congolais. Merci maman journaliste. Kasi to kolinga to yeba infiltration ya FARDC nde tuzo kabona nangu awa e kasi ekoleka boni mwana mboka pamba te ko bunda na soso na bunagana eza eloko eza mo parti mo mukene na eza eteni mo muke na ekolo Congo kasi eloko zo sala bokasi ya M23 eza poto zala infiltrer banda bamvula ebele kasi ekosi na mvula nini to mokolo nini na tango nini to komi kotele mapona ko boya ba négociation na bango kasi biso stratégie ni ya kosala pona koyeba oyo nda za congolais ka sengeli ko bundela ekolo wanda aza congolais sengeli ko batela ekolo to koyeba ngoboni nde a to kosuka penza oui ndenge bazawana bayebani na bango bazana kati ya bitumba wana ya des très rwandais banyamulenge parce que na ba contrat basala depuis 2012 ti batango ba RCD, CNDP, basala ba contrat que ba même ministre na biso ba défense ya affaires étrangères ba kenda na Rwanda ba signé d'après ba déclaration ba dénonciation ya professeur Kalele alobi ministre na biso penza ya coopération internationale to ya affaires étrangères a kenda na Rwanda pona ko signer que ba Rwandais bazana bango conseiller ba kozala ka considérer le quoi ba congolais et ils sont capables ya ko posséder na chaque poste na kati ya Congo service renseignement na bango ezana makweka kotambola Congo mobimba pe ko yeba ko sala sécurité bakanga bongo pe bango lokola baza ba Rwandais bakokota na bango partout. C'est pourquoi chaque fois bazana ngo besoin bakomando tindaka batu na bango bakota na armée bakota na ba institution. C'est pourquoi aujourd'hui on est vraiment infiltré na ba côté nyonso na ba institution nyonso tina ba territoire parce que ezala ki ba contrat o batikala ko sala na ancien régime oyo président Félix ayeko kutana na ba contrat wana siko aza contraint ya koyeba kolanda ya koyeba kozwa ka ba groupe ba Rwandais akotsa kame ye azoboya Kagame a déclaré que makambo dozo proposer président Félix Azoboya yango wana asibi bitumba wana donc biloko na président Félix Azoboya nde nazo kamba ka batonenga bazo baka président Félix ateki mboka yengi Azoboya biloko batikala kokanga biloko batikala kosala batikala koyokana ya boy ke sala mabongo makamba rero wana ya passé et ko sala masuti. C'est pour cette raison ba infiltrer wana na kati ya armée baza ebele si au mona na kati ya mboka oyo tribu etini moko boyo oyo ezana ba liste ya ba etini ya ba congolais te mais etini wana ekoma ko dominer batu na ba institution et même dans l'armée yo kaka général wana nani oh banamolenge général wana ko nani banamolenge donc il y a plus de généraux banamolenge na kati ya mboka na biso o etikala ko zala nommer tribu ya ba congolais te mais ba mikomisa ba congolais basenga kapé nationalité congolaise or biloko wana siko total ngo bien mais ba tribu eza ebele pourquoi kaka tribu wana faut ezala na ba généraux ebele faut ezala na batu bazana bakati ba institution ebele koleka na ba Congo koleka na Bangala. Il faut quand même savoir qu'il y avait déjà un plan il y a tout qui langue na kati côté tout qui kuna ba implanter ba sala base wa parti wana na ndenge ya ba contrat ya Lemera base 300 km ba kabela ngo Rwanda wana isimbate pe kotika la ko simbate ata mabele ya luozi territoire luozi e ko simbate eza ba congolais. Donc na monaki mutu moko boye asa lokola tanga biente azolo ba ke président Félix ateki luozi mungona na bino bato luozi eza président Félix lo na monaki yeke azolo ba ke asa mokonzi ya ba diaspora ya ba Congo même mutu moko tuna isala ka biente aboyi pe ko lo ba Congo avec kaka ngai yeyo le général ça théâtre
Ça comme maboke. Asali kaka moi vidéo moko boye. Asaka maboke, amoto théâtre. Faut ça la muta. Asa diaspora, alobi kaza mukonza ba diaspora ya ba Congo. Diaspora pe ya ba théâtre na zakate. Donc atindi alobi munguna na bino ba Congo, eza Félix, munguna na bino ba Congo, ba manianga, eza nde IDPS, bango nde bakeleki kuna ba longola ba bord. Est-ce que ba bord ne se ezala kuna? Ba bord ne ezala kuna. Ba bord ezala sute bandelo ko ba limite e koma ya ba mai. Eza ko lokola ba limite ya ba famille ke biso to suki aw. Bino ba Brazzaville bo bandi ba bord ne ezala sukuna te. Ndenge la benga ki bato rose balobi e borne ezate ko ba déplacer ba borne ezanga mais azo kosa bango ba déplacer ba borne ba tiens ba côté mususu. Ça c'est des mensonges pe azo ko vilipender azo ko diffamer mokonza mboka ke munguna na bino mokonza mboka soki azalaki na Congo il devait être arrêté cet homme là-bas ou azo ba ke mokonza ba diaspora ba Congo faut azal arrêté munguna na bino Félix azo ba bongo. Ça c'est le message de haine ozo ko yilisa président na kati ya ba Congo pona ko ba peut-être que yemo tateki. Déjà de quelle preuve? Donc, ba Congo ici, vous allez demander quoi? Boyo kabilo kouanate. Développement ya Manianga, développement ya contre 145 territoires. Et ça, na maboka papa Félix Tshisekedi. À Bossani territoire mon côté. J'ai vérifié les choses. Oh, bazo quoi c'est le territoire de l'Ose. Et ça, la carte 145 T. Et ça, la 145. Et la carte 145, on a l'Ose peut azali compter au territoire de Sengeli, ba moderniser. Donc, bilo quoi na botikango. Quand le loco tokosu qui c'est là, ba mongo et ça la carte banque. Loko na mikolo ba sali ba mbongo ya sika ba mbongo ya sika na siko ba dongoli miso ba o balingaka président Félix Amatate ba bandi ko so ba mbongo wana ba prise ba zu ba mbongo na banque ba yiko pesa ngona ba kambiste na ville ba komi ko somba dollar na ba prix oyo e singélité yango dollar mikolo ngoni e mati kenena ba kambiste na ville o mona bango bisika ba tala ba sac ba mbongo ba zu ngwa ba franc wana alors makabone ezaki na terre mobutu pona ko dévaloriser mbongo na biso eza malamu te nde place wana nde tozo suki tozo kebisa bandeko bazo sala na mukonza mboka ozala nani oza pembena mukonza mboka bas ozo kende ko mbongo na banque pour que no pesa kapa ba kambis ba changer ka dollar pour dollar e mata mukonza mboka ba yina ye en tout cas mukonza mboka na funda makambo ba kambis na ville ba sac ya mbongo ya ba franc tondi bango de bazo mata dollar mikolo tala penzali bien likambo wana. Moi, je suis un numéro de téléphone. Numéro de téléphone plus 243 951 67 et 35. La tonde bino matondo mingi na bino bazuli bakumalamu ya kolanda ngai wa bino epai wa bozwami na bolwezi esika kolanda biso lokola en tout cas to sepeli makasi kolanda koyoka bino ndenge bolandaka biso epai oyo kozalaka boza mosika makasi ya bolandaka biso epai oyo bozali e napesi matondo mingi na agent siki bala ozaki nsima caméra na bapartenaire nyonso ya fondation aka en tout cas napesi bino matondo mingi po ete tokutana mpenza mbala nsima e joyeux anniversaire na mapasa na biso John Kashila Wings Choco Kachila en tout cas la pesibino mbotama ela mo joyeux anniversaire parce que ma photo ezaki ngana ba sala ta mais masima tanta masima. Au revoir. Messieurs dames, Tanguy Koki.